Na ekolo Guinée, Moussa Dadis Camara, président ya kala ekolo eyé, na bato basusu batindami na boloko lobi loleki. Monsieur Camara afundami na bato baye kozala sima ya bobomi bato koleka nkama yoko na mboka na ye na mubu 2019. William Ruto mokambi ya sika ekolo Kenya oyo akomaki na bokonzi sanza eliki, auti bongo kobimisa mbula matari ya sika na ekolo na ye, aponi bongo mokambi ya kala ya Banque Centrale, bon ministre ya Finance. Ngumba Goma, misala mizongeli lelo, mokolo mwa misato, sima mikolo mibale, mia ville morte eye esengamaki na société civile ya etuka ya Nord Kivu, pona kosenga na mbula matari na kozwa mboka Bunagana, oyo ezali o maboko ma M23, mpe bolongwi bwa MONUSCO. Sanza misato, sima bobimi bwa bokono bwa kolera na zone ya santé ya Mwenga na province ya Sud Kivu, batokoleka tuku mitano basi bamonani kozala na bokono boye, mpe mitano na kati na bango basili kokufa na bokono bwango.